Basoda babotoli bokonzi na Guinee babimisi na boloko bato mingi bazalaki kotelemela president Alpha Conde oyo azali wuto mokolo mwa eyenga na maboko na batomboki. Abdoulaye Ba mpe Etienne Sorogi baye bakangamaki na 2020 na kotelemela elonga ya president Conde na maponami bazalaki kati na bato babimisami. Boyokani misato bosalami nsima na bokutani ya Felix Tshisekedi na Recep Tayyip Erdogan na Turquie. Bakonzi ba bikolo mibale balingi mombongo kati na mboka mibale bokolisama kino 250 millions ya ba dollars. Basoda babale ba RDC bakufi na bobeti masasi ya bayi Burundi na ndelo kati na bikolo mibale na lac Tanganyika o mokolo mwa yambo. Na ngambo ya RDC bakonzi balobi ezali mpo na koswana, kasi bayi Burundi balobi babomi nde babandi.